celui qui mange ma chair et qui boit mon sang a la vie éternelle, et je le ressusciterai au dernier jour. Mangeons donc régulièrement, dignement, c'est-à-dire sans péché, le corps de Christ, et buvons le sang de Jésus-Christ. Soyez bénis, gardons l'intelligence. Et c'est en Jésus-Christ que nous avons toute l'intelligence. Que Dieu vous garde. Pour l'enlèvement de ce jour-là, lorsqu'il apparaîtra dans les nuages, il y a une bonne vie dans le ciel. Ici sur la terre, nous sommes en mission pour le Seigneur. Soyez tous bénis. Amen. Docteur Célestin Kaninda, 76 ans d'âge, une vie à célébrer, car ton amour a su dépasser les frontières de ta famille et a fait de toi un père pour plusieurs et un modèle à suivre. Saint Kevin et toute la famille, avec des larmes, nous disons merci Seigneur. Merci, Boyonde Pesaka. Merci Seigneur. Merci Yahweh, Boyonde retiré. Papa, retiré. Docteur Célestin Kaninda, Monsieur le conseiller. Jésus pleura Lazare, quand bien même il savait qu'il allait le ressusciter. Je pleure papa, quand bien même je sais qu'un jour je l'aiderai au paradis. Pleurer avec ceux qui pleurent, Boyatolela, Docteur Célestin Kaninda. Sarah Namima, Bakolela. Naleli papa. Naleli père. Nazangi moto ya kobendanga litoi. Aloba nanga Kevin mon fils fais attention. Connais les dieux de ton père héritage na pesio. Au nom Jésus, sois fidèle à sa parole, tu auras la vie. Kevin yona kendi bazangi pepe na bango. Mama jemima moto kosimba eloboko. Deborah moto kobenga ye ma tante. Angèle moto kobenga ye mama. Ya Roger moto kobenga ye papa. Akeye Restauration Baléli, docteur. Maman Claudine P. Aléli. Diem Cap, les cadets de la famille, plaire ton père. Vas-y. Le 12 mai 2021, Tikali Lembo, Namotema Nangaye. Nazalaki na mosala baye kopesa na sango ya liwa ya papa. Navandi na mabele, natali likolo, natali pela se. Nzambe, Nzambe, soa kaka lokumu, magre moteme ezoswawa, moteme ezosa pasi. Moto azalaki oloba nanga kende classe. Moto azalaki oloba nanga ne sois pas en retard. Ipasa nanga keye papa nanga keye. Liloba na yo elobi, heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent dans leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Nzambe topesi yo merci, merci Yahweh, merci Yahweh, Boyonde yo retiré mosali na yo papa. Docteur Célestin Kaninda, Monsieur le conseiller. La dernière fille de la famille, Deborah Kaninda, pleure papa. Toi sakidi la mawaja wachabi, mufuku wajulu ne bulo banzambi wanye. Muchikondo chonso tutumbisha yepowa,
lubulebeu ni bwa makenga kuloba bwa makenga yo kuloba bwa makenga kuloba bwa makenga Célestin kuloba bwa makenga. Papa a précédé biso auprès du Père motema pasi moto azalaki obenga ngai ma tante ma dernière fille akei mobembo. Nous savons que ceux qui sont morts en Christ vivront quand bien même qui sont morts. Nous nous révérons au ciel. Nathanaël Rodrigue rend hommage au docteur Yonde Fruit Évangile Naël. Zambé, napesi yo merci pour la mosali na yo Docteur Célestin Kanida. Matea na ye etikali elembo na motema na ngai. Sois honnête, sois dans la vérité qui m'a mélange na kati ya liloba. Héritage na ngai. Jésus pleura, il pleura Lazare. Docteur Célestin Kanida Kanina munangi wa Kanina cœur plein d'amour Kanina mwambi wa Nzambe. Récompense ton serviteur, Seigneur. Pesaye récompense ya basantu na yo. Récompense ya basantu na yo. Pesaye récompense ya basantu na yo. Atambolaki na kobanga yo apa. Pesaye récompense ya basantu na yo. Alakisa biso nzela ya liloba ya Nzambe. Pesaye récompense ya basantu na yo. Tongo pokwa kobondela. Pesaye récompense ya basantu na yo. Pesaye Nzambe o. Pesaye récompense ya basantu na yo. Pesaye récompense ya basantu na yo. Alakisa biso nzela ya losambo. Pesaye récompense ya basantu na yo. Pesaye récompense ya basantu na yo. Pesaye récompense ya basantu na yo. Pesaye récompense ya basantu na yo.